Voilà, bonjour et bonsoir. Bienvenue na batutu balinga biso, bienvenue na ba Abakouk, ba Gaulois, ba gladiateur, batutu balinga Dorcas et bolo coco, Gaulois et certifié. Ngapi na linga bino tellement makasi ya trop ya ming bozé belé na monde o bolinga ngapi na linga bino trop. En tout cas ba abonné nanga batu nyonso bo s'abonaka bo lembate bo continue ko s'abonner bo continue de liker bo continue de partager nos vidéos hein? Vraiment bo partager en haut et resala bien na ndenge ya rosaranate. Partager vidéo bino batunyo subota biso to partager to liker et resala bongo bien. En tout cas, chers amis bandoroba bolingo, merci à Sam Cook Linchester, merci na batutu balinganga na loba na rolo balanga te. En tout cas na ko sabino te na loba na loba te na rolo te. Mais Nathalie ba retomber ya film wana. Je vous dis franchement, non. Ata pona mam sina loba. Ata pona mam sina loba. Ata moukie pona l'impératrice. D'abord, félicitations, na batutu, on va jouer na kati les abakou de SB, bah, on va passer les meilleurs na bango. En jeu encore, en tout cas, la CPLI, na CPLI makasi parce que j'ai encore retrouvé Awa, Wazastar. La grande star, hein? Awa, la fille qui dérange, j'adore qu'on dérange, mon va te belé. Et ça, il y a bien comme on encore dans le film. Mais oh yo, vraiment, n'a c'est pas tellement il y a trop, n'a n'ing en saranate. Et merci na Baby la Donja, merci na et Cédric, merci na Tonton Jaco, merci na Bambino. Vraiment merci na batutu o ba jouer na kati wana. Merci na bino boze belé so to bito tanga ba kombo na bino boleki kutuna roleka. Donc to pesa bino ka merci parce que bo jouer tellement kitoko film kitoko l'autre deuxième épisode na biso c'est coach total to partager to consommer to liker Abakouk lamuka bolali nini na bino bolie nini diata ba ou bolik pe rolia safu mingi ba pesa bino safu bozo raté. Bola muka Abakouk la muka. Partagez la vidéo nanga oyo partagez on a batutu ba rotala ngo partager ba Abakouk bola muka ma solo eza kitoko to solo la ngana bino ma solo a vie. Ma solo eza lengi o wapi. En tout cas, to Abakouk la muka like partager vidéo commenter bino nyonso bolinga Dorcas boloko ko ngapina linga bino tellement. Bandero film qui tourne eza bongo na les Abakouk de SB todo consommer na présence to moni bongo présence il y a Cédric Mouki na Moukini on invité. Voilà, chers amis, Moutaroya au commenter lenga ma bena vidéo o na ko répondre pe ka ma beto solo la. Na za clair na bino début. Nazo signaler compagnie DBS compagnie de véhicules ezana pona bino bato bazana kin awa bazana beza ba course na bango bazana beza kotambola na sécurité bazana beza kotambola ko sa ba course na bango bazala très à l'aise na mituko eza bien climatisé na mituko eza vraiment bien pour na bango contacter biso numéro na ngeza affiché wana benga biso Toroso la pris en privé heureusement tout kana peu au tamboli au sentir que bon tambuso tellement bien et chauffeur aza bien propre donc yomo c'est penango na ndenge on saranate yango la bengi ba abonné nanga ba tutu o balinga ko tambola bien boyebi ke ba bilio wana esi ebeba meilleur na sibino consulter kaka BDS consulter ka DBS bino bomo la travail qui to comme ça qui to bateau déjà ba ndi ko tambola nango bazo mona niveau ba chauffeur bazar okumba niveau mutu kezar okende sécurité ya makasi o bazana nango la carte voiture wana plus mais malili kitoko et resala bongo bien boko melanga bo benga voilà bandeko o bozolanda vidéo nanga oyo nalobi boye Nathalie passage après d'Acosta ko tourner encore na sila bisaluko comme il monte encore ou kozala encore même scène na sila oh peut-être que abandaki lisusu ko penser à ngote arriva ki lisusu te peut-être que un jour
par rapport ya ba propos teni na ye par rapport à mambo le ba qui pona si là ay ba raté que un jour encore yena si là ba ko la même scène ba to ebele ba satanda ki nango te ya beaucoup de gens bah s'attendait qu'il était que un jour bah coco mon a si la même scène avec Dacosta et bah zo jouer si comme encore bah tu es belé bah c'est là qui en côté bah tu es belé pe bah s'attendait qu'il en côté mais Mams nous a surpris et malgré bah biso tous qui na biso contenté ya romona Dacosta na kati ya SB to telemela ki yango to boyaki en tout cas to loba ki o esengeli ya koloba même Mams savait qu'il y a pour atali karabino non nga za mona moi si j'aime la paix parce que bateau baby si la za ba jara bateau oyo balingara kimia balingara paix. Voilà, tout le monde y passage mission na bateau belé hein. Beaucoup de gens n'ont pas cru, n'ont pas même pensé que un jour Darko ça rozongara juste sous même scène si là bako jouaka encore ensemble et tout le barnabino que si la zali moi soit lingara paix. Soro lukina épée en tout cas ko baranté yépé rolukana op. Ya on se bozo se souvenir bozo ba après maté à pasteur de la foi raté yaka. Nani mutali boso o ya postaka sinu ya paix ezala ka si la bisali muta postaka sinu ya paix. Donc par là nene c'est bino que si là azara vraiment mutu ya paix. Donc le ko la ndero na biso ya mobali Cédric Aluka qui peut na grande sœur na si là vraiment batu business ngabo to sepela quitter mais toza batu nous avons compris que aza mutu asala ki ba erreur na ye aloba que sengeli ya roloba mais elle a se rendre compte que na blessa ki yaya na blessa ki mamba fani yaya na loba ki mabe pona yaya il faut na sani il faut na ya na mikiti ça tout le monde qui ndeko nenga yaki et puis ami kiti si assez alobi pena mambo sengela ki ya roloba presque ba mission et tout oyo a salaki et mutu moko lobi nanga Dorcas déjà Cédric avant ça l'émission na Popol déjà ba contacter ki mambo si là yango moni ya ki aloba ki si la robenga nga Dacosta ti robenga nga Cédric wana déjà ba solo la ki nango pe ma BPT en tout cas nango ma BT ceux qui mutu a pensé que ça la réconciliation na si là ko luka kimia na si là biso to boyate mais kimia wana ezala te que lobby mutu wana changer ayi encore ko déborder pour ebele pe bayara bo mam silimbi sangai abandeli sous bêtise ndero na biso aye to moni encore na kati ya SB a jouer encore na si la même scène to boyi lobby problème et ya lisusu parce que lelo yo lobby na biso kozana si là avoir si les rois Rome dans un diamant de reconnaître valeur à si là obi batlora ba si na kata simba et quoi oyebi te so lo bani de reconnaître si là to boy na biso lobi ezala ke o kutu ezala ki bo ngai te yende mutaluka ki ngai atinda ki bat en tout cas bandero na nga bolimbisa nga to boy biloko wana parce que on a dit que émission oyo yé a sali ndenge kaka akumisi fila wana ndenge kaka alobina ata omoni après émission Popol tu omoni ba invité ba bengisa ki bango na kata trophée ya trophée manzanza ba poser ba question moka ba journaliste ya ba journaliste banani ba de sécurité hein ba poser ka ba question moka pour aluka kaka eloko moka loba pour ça ba coup passi par rapport à ko ba pona sila et pourquoi ba ki bongo ba aluka ka eloko moka loba tellement que il était aussi sage aboya ki nyako loba soki pa a lever mutute avec une claire na bango kuna ya ba trophée ya banzanza le to moni awa alobi et sali esenga cause la même scène na sila. Après combien de temps? Après combien? Peut-être on peut dire combien de années, presque une année ou 2 ans déjà. On a réussi tout scène morona silaté, mais aujourd'hui en 2025 à se retrouver même scène na sila. Et ça là qui est bien. Et puis bino batu bo finga sila mutema mabe.
Bon, moi, dit grandeur à monter ma fille, là. Donc, fille, là, a monté ma bête. Mais, ça, que le coup, la fille, la Limbisi, d'Acosta, a zone ici encore à jouer na kati ya SB. Yo pe muto finga na aussi la chaque jour. Ko boulete que héros yo senga pardon. Si la rozong so na kati ya SB. Peut-être que d'Acosta il fait chance, il yo dans chance wana te. Tu l'as j'aime s'il vous plaît. Ah oui. Peut-être d'Acosta vie chance, oh mais yo dans chance sauter. Ozangote. Comme vous voulez que le roi d'accord, ça vie chance, il y a un cas de SB, il y a un peine à Vani, il y a une chance, il y a un FB, il y a un il y a une chance, il y a un en tout cas, sur la PMB, il y a une chance, il y a un à tes souhaits, bébé. À tes souhaits. Qu'est-ce qu'il y a? Donc, il y a une chance, il y a un il faut comprendre en haut. Si la sœur a pardonné d'Acosta, c'est pas dire que yom to fingaye, c'est pour dire que tu n'as pas changé. Si leur limbe sera tu te trompes. Peut-être qu'avant d'Acosta, on a tellement qu'on respectait si la comprenait qu'il était là, qui d'Acosta, comment on a d'Acosta la télévision, a tenu ma propos tenu à qui ponaye, a eba quitté, il y a mon père qui est étonné comment on a ma d'Acosta salaki. Peut-être qu'Amouissa qui est. Et quand peut-être qu'elle a compris que d'accord, ça va être moutouma bête, avec garçon moko bien, et puis elle a dit non, si il faut dans zone ça y est, pembe dans zone ça y est. Mais d'accord, c'est une émission, on a eu place moro lobby, au ça le roi au dénigré biso ba tout défendre si la côté na attention ya. Biso to za ba soldat na ba soldat ya si là. So yo fingi si là. To manque si la respect, biso pe to manque au respect. So le bara ma ben si la te. O nga mo na biso na nzela no tata mukolo te. C'est parce que o yaka o le bara ma ben na komba si la ndo kutana na biso na nzela na yo. So kutana na biso o le bara ma beto nga mo na biso na nzela no te. Ko traiter biso te ndeti boni bo traiter batke. Ba yo défendre si la ba ko Pour même hier Vincent Moutayamba qui yo. Qui a choisi si là Aboyinga Mukuna ayebi le pourquoi. Ayebi le pourquoi. Ti aboyi kuna a commis na fila. A fait donner plus na fila ye Vincent ayebi. D'abord il a dénigré bisoté parce que même ou sur le biso ça rien on peut Vincent ça là. Parce que quand il y a déjà après film, et c'est déjà promotion SB. Biso tout ça la promotion SB. Bon tu vois tu veux comment dénigrer mais ça tu vois on a mon cara batu non. Non. Pas déjà moutolé qui n'a pas SB yo yambi mais ça fait partie de la promotion de SB au biso tout ça là on Vincent Sali. Donc c'est-à-dire que biso tout un ndenge moro. Bon lu kate bo kitsa batu bo ma tseso yibende bilo roi to lingite s'il vous plaît. Na ba respect tout aux gens envers bino. Baba kuro bo benga kinga boloko ko bolo bela d'Acosta te pona ni tolobele boki bien. Film beti wow film kitoko bravo d'Acosta au jouer bien. Passage dans la FB, Bakouk, sepeli, sepeli te bazali. Netinga sepeli qui n'a raté. Mais vu que d'abord continue à attendre qu'on habite, je suis obligé de parler de ça. Ah oui, en vérité. Laurent Zelo continue à attendre qu'on habite, et ça maman habite Moutasali, je suis obligé de le belango. Film qui toko, film tapé, film bien makasi. Laisse-moi parler de Mams, non, qu'est-ce qu'il y a? Oui. Film est tapé. Bandero mususu balobi dodo. Bongo bijou la reine muta fukama. Pardon na sengi bino baka musu bozo ntila aussi la wa baka na bisote. Ndeti nga na ka bijou la reine on sa ndeti ni. Baka musu bino mo bozo ntila on ka sile sina. Bozo ntila baka aussi la ngate.
mukolo chaîne sila mukolo casting sila mutu afela mamutu sila bolingi ka bazola bino batu bafilme yango mpe bozolinga kotala te ka baza mutu boye bafilme botala te Abakouk Lamuka bolali trop bonimi na bapongi Nayebi so bolingi babunga na marché, c'est problème ni nayebi te. En tout cas, film qui toro félicitations à Barter Nyos va jouer na kati. Bravo à vous et tous ensemble et biso de continuer à faire la promotion à chaîne Nabiso les Abakou de SB officiel. Toro lobelaka ba film Nabiso, Barter tout va rejouer na kati toro lobela bango quelque chose ba auto sollicité. Si la pensée Robin à bango pourquoi pas toro lobela bango to ganga ba kombo la bango. Nous on va pas se fatiguer de parler de notre SB. De parler de notre MAMS. En tout cas, tu as Babakouk, événement mounien, il y a lobby le 12, il y a Martinique cosmétique, bon, il y a si la matinée, il y a panneau, bon, ampleur, il y a panneau publicitaire, aussi la matinée, on a la ville, et lobby, tu as lobby à 15h, et pas Martinique cosmétique. Babakouk, Nyon, c'est un monde entier, Zala, wana, bon, on a maman, on a un uniforme, hein. En tout cas, tu as lobby bisonyo sakuna et ça la bien. Na lingi bino mingi les Abakouk. Et là, une petite analyse pour Nabino. Je vous aime. Abonnez-vous. Tokouta Nabino à la prochaine. Bye bye.